Mwa mwasi akanisaki aye mpa mobali na ye, nzoka nde aye nde mobali na ye nde eza mbwa. Bayebisi mwa mwasi wana, kende mobali na yo yeyo oyo bobandaka kopase ne rapport sexuel. Bandeko na nga, mwasi wana abandi kopase rapport sexuel na ndeko mobali eh, na ndeko mobali na ye ya mbwa. Abi soki omoni mbwa ndenge aokushe na nga, on dirait nde mobali nde moto aokushe na ngai. Ndeko, eza pasi, eza pasi, eza vraiment histoire moko ya pasi. Na ba réseaux sociaux oyo tozokutana na makambo moko tellement ebele, ezosala pasi na mitema. Ndeko mwasi wana amoni baninga na ye ndenge kuna nde bakoma, ekomo esala mwa mwasi wana asala ndenge nini? Nana Efie. De retour na Benedicte Ilonga si mama Nana Efie na planète Nana Efie. Bato botunaki tunaki Ilonga ke wapi Ilonga yeyo en personne. Eh, napesi mbote na nga na champion Emma, eh, nabosani te na maître Nzube Maréchal. Ah, nabosani te na Ige Sadisa, ah, Rodicre, eh, babi, mama na ngai, eh, grand cameraman oyo asalaka Bedi Silonga po azala lokola tonton Rodrigue aza te. Mbote na nga na mama nana et fille, maman chérie, maman na nga nyonso na nga vraiment napesi ye mbote. Bandeko na nga ya planète nana et fille, tozobeta na bino oyo ezali lisolo, ezali histoire vraie oyo esalami awa na Congo. Nga na bino tosolola kaka, topartageaka na bino masolo. Soki oyoki histoire oyo ya mwana mwasi oyo, omoni touche na motema, koma, tia commentaire, benga, esala vraiment bien na bino balandi na nga oyo vraiment bolandaka émission ya Benedicte Ilonga. Lisolo ngo eza boye, lisolo eza ya pasi oyo ekomeli ndeko mwasi moko boye ando avandaka na Njili. Ndeko mwasi wana ando kokola nakoba nde nini na famille moko ya pasi. Bandeko na nga kolia na bango fo atambola mpona koluka balia. Omona ndeko mwasi wana konyokama vraiment ezalaki mingi. Soki azwi te na famille na bango moyen alia eza te. Kobunda bunda bunda, kobokola mama na bango, kobokola baleki na ye, kobokola ba, bango nyonso kaka na famille. Bandeko na ngai, kaka ndenge ezalaka mikolo Nzambe apesi biso makambo ya ba réseaux sociaux oyo ba Facebook, WhatsApp, hein, na ba TikTok mpe ekoti lisusu mikolo ezopesa makambo. Ndeko na ngai mwasi wana abandi kochache, azofina telefone na ye bu amoni garçon moko boye atindeli ye demande ami. Garçon atindeli ye demande, babandi siko kosola na garçon na bonjour, boni, oza bien, mosala fille na bitan naza bien, na kitoko, ah nde eza boye nasepeli na yo vraiment, naza na besoin na yo okoma mwasi na nga. Mwa mwasi atali degré ya souffrance oyo bazalaka nango na famille na bango, abi te na ndima na nga mobali oyo alingi nga partir ya réseaux sociaux. Bandeko na nga babandi kolinga, balinga na mobali bolingo vraiment. Mobali azwaka mbongo, mona otindela mwasi ba 500 $, ba 100 $, ba 300 $. Mobali wana, bandeko na nga, azalaka awa na Congo te, azala na Dubai. Bavivre na mwana mwasi, kozwa soin mwana mwasi. Mwa mwasi wana mpe ko bakomi bien, bazalaki nakoba ndeni, bayaki na ndako ya manzanza, balongo na ndako ya manzanza, bakomi na deux chambres, salon, cuisine, salle de bain. Mobali akotindele ba 500 $, ba 1000 $, ba 2000 $. Mwasi vraiment ko balongo na famille pasi ya pasi, mais so otali mwasi ndenge akomi, ah non, okumisa Nzambe. Bazosolola, bazosolola na mobali, bakomi osala makambo oyo bato mwasi na mobali basalaka. Nakoloba ndeni bolingo, bolingo bino mo bamikolo bovandi bocomprendre eloko nga nalobi place oyo bolingo na réseaux sociaux. Mwasi omona mobali alakisanga mpasi, ozali mobali akɔta douche alakisi mwasi na ye, mwasi mpe akɔta douche alakisi mobali na ye. Partout esika mwasi akendaka kobenga mobali na ye. Bolingo vraiment, bandeko na nga. Mobali ayebisi mwasi abi, ah, tosala mpe bolingo mingi na telefone. Naza besoin natindelo mbongo oya esika ngai nazali na Dubai. Ndeko mwasi mpe ayebisi baparent na ye, abi: "Ah mama, naza bo mobali na nga aobengisa nga na Dubai, nakende kokutana na ye, nasala un mosusu, nasala ba 4 mois na Dubai." Mama bango mpe abi: "Ah, mobali oyo edaka o vraiment, okende oboya, kende." Mobali atindi mbongo, bandeko na nga. Mwasi asali mikanda na ye, ayokende Dubai. To mwasi akomi kaka na aéroport ya Dubai boye, amoni jeep moko boye eye ekutani na ye. Ntango amoni jeep wana ekutani na ye, bazalaki na kati ya jeep wana, baza deux personnes, moko azalaki chauffeur na mosusu. Soko bayebisi mwa mwasi wana, babi: "Toye nde kozwa yo." Mwasi wana bi: "Oh, bozwa nga ndenge nini? Tonkende ozela mobali na ngai." Babi: "Te, toye nde kozwa yo parce que batindi biso oyo tozwa yo." Mwasi wana kaka yobi nde boyebi biso basi nde tozalaka tembe. Bu mobali wana abi: "Te, loko ozondima te." Bandi kolakisa ye bafoto, balakisi ye na bamessage, makambo nyonso. Abi: "Ah, oyo ezali ya nga vraiment." Bazwi ndeko mwasi wana, bandeko na nga. Ndeko mwasi akoti na kati ya mutuka, babandi kokende. Bakei, bakei, abi omwa nzela bazokende, baleki kutu na Dubai, bakoma okende mboka moko boye oyo mwasi wana kutu ayebi te. Ye mama amona oyo eza Dubai, ma baleki Dubai, bakomi kokota. Vraiment, bandeko na nga, mwasi wana abi: "Nazokende lokola mpe naza na nga mopaya, nayebi mpe place yango te." Akomi place moko boye, batelemi, bafongoli yango, bato mo bafongoli portail. Ntango bakoti na kati ya lopango wana, tala lopango monene. Ntango bakoti na kati ya lopango wana, oh, abwaka miso boye, lifale mobali oyo abengisi ye na Dubai ayamba ye. Me mobali oyo abengisi ye na Dubai, moto ayambi ye te. Moto ayambi ye nani? Mbwa. Tala bambwa ebele, bandeko na nga. Atali mopanzi, amoni bana basi ya kitoko. Nzoka nde ntango akoti wana, ndeko na nga akomi kolenga, akomi kolenga, azobana: "Osala nini awa? Nini déjà side okɔtaki? Osala nini déjà? Okɔtaki déjà." Mwa mwasi akanisaki aye mpa mobali na ye, nzoka nde aye nde mobali na ye nde eza mbwa. Bayebisi mwa mwasi wana: "Kende, mobali na yo ye yo oyo bobandaka kopasser ne rapport sexuel." Bandeko na nga, mwasi wana abandi kopasser rapport sexuel na ndeko mobali, na ndeko mobali na ye ya mbwa. Abi: "Soki omoni mbwa ndenge aocoucher na nga, on dirait nde mobali nde moto aocoucher na ngai." Ndeko, eza pasi, eza pasi, eza vraiment histoire moko ya pasi. Na baréseaux sociaux oyo tozokutana na makambo moko tellement ebele, ezosala mpasi na mitema. Ndeko mwasi wana amoni baninga na ye ndenge kuna nde bakoma, esala mwa mwasi wana asala ndenge nini? Mama na bango na Kine awa, mwana akenda Dubai, aza numero mwana te. Mama souci ekoti, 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 ekoti. Mwana na ye asali 4 mois oyo alobaki, azobenga bango te, bango mpe bazoyeba poso mwana te. Mama asali crise, bandeko na nga. To mama jeune fille wana asali crise, bamemi mama na hôpital, mama akufi likolo ya souci ya mwana na ye. Mwana oyo alesaka bango, mwana oyo asungaka bango, ake Dubai me atikali kobenga bango te. Mama epesi ye souci, mama akufi. Nzoka nde ye mama koto souci koto kuna, mwana mpe azonyokama, mama mpe ayebi te. Papa, ah, amoni mwasi nde akufi, mwana azoya kaka te. Papa abini ke napesa sujet oyo na église. Apesi sujet na église, abi: "Papa, mwana nga." Ayesi pa basala Nzambe, abi: "Mwana nga akenda nini, akenda Dubai, abengaka te, eloko te. Tokomi déjà mikolo déjà ebele, mwana nga azobenga te." Papa mpe wana bandi bokoprier mpona mwana na ye, bazosala prière, bazosala prière ka ndenge ezalaka, Nzambe atoucher motema mwana, abenga bango na telefone. Bu mwana mwasi wana, bandeko na nga, apasaka rapport sexuel na mbwa, bolingo kaka na mbwa, me azosala yango na volonté na ye te, na volonté ya bato oyo bamemaki ye na Dubai. Bolingo na mbwa, bolingo na mbwa, bolingo na mbwa. Na suka film, mwasi wana komo nzoto ya mwasi wana, nakoloba nzoto ya mwasi wana. Epola, ebeba, eza lisusu ndenge nzoto ya basi ndenge ezalaka lisusu te, parce que Erse kosangana na mbwa, akoma abimaka te. Mwa mwasi wana avandaka na kati kuna, abosana kutu azalaka, abosana kutu azala na mokili. Place azali, ayebaka lisusu ata balabala oyo ayebi yango te. Nzambe alalaka te. Batoujours baprière, baparent na ye bazoprier mpo na mwana. Mais abi na comprendre te, namona basoda bakota ebele na kati ya lopango wana. Ntongo basoda bakoti ebele na kati ya lopango, bandeko na nga, bamoni bambwa tala ebele na bato na bana basi. Vraiment, bana basi oyo babengisaka bango na Kini oyo toke Dubai, nzoka nde bakendaka kuna ko bakomisaka bango basi ya bambwa. Bandeko na nga, eza histoire moko ya pasi vraiment. Mwana mwasi wana, ntango basoda baye, bakangi bato wana, bazwi bambwa wana, babomi bango, babimisi ndeko mwasi na bana, bafille mosusu oyo bazali na kati, basi mosusu mpe bakokaki rc nde bavandaki mingi kuna, bakoki te, basusu mpe bakufa ye kaka sur place. Ndeko mwasi wana azwa asali nini? Babimisi ye, batuni ye. Ntango abimi, amoni mokili, abi: "Ah, nazalaka na mokili, parce que esika nazalaki ezalaki mokili te." Basoda na batuni ye, babi: "Tosalela yo nini?" Mwa mwasi na bi: "Ah, naza na besoin nazonga mboka na ngai na Congo." Ye wana mpe bazongisi ye Congo. Mwa mwasi aye na Kine, amoni mama na bayebisi ye mama na bango akufa mpo na basusi. Babandi kobetela mwa mwasi na baiso. Mwa mwasi na moka iso anga nabeteli bino, bandeko na nga. Mwana mwasi wana bandi koyebisa baparent na ye, ayebisi papa na ye. Ntango ayebisi papa, nabeteli lisolo, na nsima kobetela papa na bango lisolo, mwana mwasi apiquer crise, akufi sur place, parce que ekotaki ye rc. Nakoloba ndeni mai ya bambwa wana eyaki déjà kobebisa nzoto na ye. Na kati ya nzoto nde déjà epolaki. Ndeko mwasi wana asala nini? Akufi. Yango, balandi na nga oyo bolandaka émission na ngai, bandeko, biso basi, eza conseil mpo na biso nyonso, biso basi oyo tokufelaka mibali ya baréseaux sociaux. Eza na mobali mosusu ya bien bazali, eza mpe na mibali mosusu ya mabe, ya mabe mpe bazali. Tala ndeko mwasi wana, lifala avanda na souffrance na ye, akutana mobali, ye amoni mobali azopesa nga mbongo, azosala nyonso mpo na nga, mais nzoka nde mobali ya mabe. Avant mpe ovoyage, ndeko na nga mwasi, faut kotala place nini nazokende. Loko oyokaki Dubai, tika nakende, faut kokende place, faut kocontrôler. Tala ndeko mwasi wana ndenge akufi. Dubai, nzoka nde akei na ye, akomi mwasi ya mbwa. Bandeko na ngai, tozala toujours na mabolongo na biso na se, tobondelaka Nzambe alola oyo abatelaka biso mpo na makambo ya boye oyo ekomeli ndeko wana. Eza pasi, eza pasi vraiment. Yango napesa merci na mama na nga Nana Efie, mama na nga oyo apesaka biso baconseil, mama oyo aaidaka biso na baconseil na ye. Yango, bandeko na nga, bozala toujours branché na Planète Nana Efie, tos'abonner. Oyo amoni, ndeko na nga oyo amoni lisolo etoucher ye, atia commentaire, abenga mpo topartager na famille wana oyo esalemi na likambo oyo. Oyo famille oyo bazwi mpasi, oyo ndeko mwasi aperdre vie na ye likolo ya kolanda mbongo. Mais na normal, so otali mwa mwasi wana, alandaki mbongo te, mobali nde alingaki ye. Ntango alandi bolingo ya mobali yango, nzoka nde ake kolanda mobali ya mbwa. Mais mobali normal azotindele mbongo, ayebaki te aa mobali ya mabe. Tobongisa, bandeko na nga, tobongisa, tos'abonner toujours na Planète Nana Efie. Merci na baoyo bozwaki temps ya kolanda émission na nga. Napesi bino bagros bisous, napesi bino bambote ebele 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 ebele. Boss Ngasibungu Alerte Sosamambu, à partir ya Point Noir, Brazzaville. Boss oyo so na kiti Brazzaville, oyo apesaka nga vraiment makambo, oyo apesaka nga place ya bien nalala, napesi ye vraiment mbote esika azali. Bagros bisous. Bokolanda nga na émission oyo ekoya mbala nsima, tokocontinuer masolo na biso oyo topartager na bino. Bagros bisous, bye. Nana Efie.